gloire Tam Tamouz, la gloire de la presse, le départ de la communication. Bonjour Kishasa, Bandi à Luanda Babi, Yaki Angola, donc des cabines d'Akunene, émission Zamoko Zakaka, émission Nabino Obolinga Kolanami, au micro de Tam. Ce moment, gloire Tam Tamouz, la gloire de la presse, avant Nipena Boé, c'est que Marambo Zali, je reste Tamouz Poutine, mais c'est Schengen, Aïbi Keno, ce qui Tamouz, gloire avant Diboé, c'est que Mamoza Mineni. Makamoza Mineni, Tokoi Awa na banda na biso, Oezali Tobengi à Kapalanka, pour nous écouter un artiste et musicien Mouneni, Oyakangi Angola Mbimba, Yé les pros, les mondialistes. Avec lui, sera question, mesdames et demoiselles et messieurs, de parler de son album Ozo préparé, ils ont déjà dans le studio. Swentaibo, ils ont album aux artistes et biso, les pros, les mondialistes, Azo Bimisa, Azo préparé, on dit gloire Tam Tamouz, la gloire de la presse, les guépards de la communication, na équipe Mobimba et MB Pro, Azana Sima Caméra. Pourquoi pas Bosco Virus, les scientistes, Papa Nadona Ye Azanason, na bangonde bokoeba nini oyo les pros, les mondialistes, Aling Aloba, na mambo Etali, Swentaibo. Et alors, mesdames et demoiselles et messieurs, tout la nanon publicité, oh, il y a sponsor Nabiso, Doxiel, Ndala Visor, et puis on revient tout juste après. Botar de família. Botar. Como é que estamos de fecho, né? Em dia, amor. Foi. Vim te agradecer porque pelo vosso trabalho. Sabe, desde que arranjaste o meu telefone, esse visor, até hoje não estás cagado. Está caído bem, mas não estás cagado. Estou malade pelo vosso trabalho. Também fiquei malade dessa agora aqui, agradecimento do famoso aqui tipo você. Só tenho o quê? Android, só tenho visor de Android, todo tipo de telefone. Se falamos famoso, aqui temos todo tipo de visor que estamos a vender aqui. Tá vendo? De cabinda com nene hoje ainda, aqui estamos a vender visor de boa qualidade, no retalho e no gosto também, tá vendo? Nem por azar que ele doce andar até sair de aqui de água até no deserto ali no Dubai para trazer visor para não, ele não pode fazer isso. Você não pode mais ir lá comprar aquele visor que tem pele, não. Você comprar visor de carne, é aqui no doce andar nos comuns, tá vendo? Tem que todo mundo deve saber que em Angola temos o único sítio que estamos a vender visor, é aqui nos congoleses, na loja do Doce Andala, Pantel dos Visor Preto. Então todo mundo deve saber que Doce Andala, ele vende visor de verdade, ele vende visor com qualidade. Pantel dos Visor aqui em Angola. Doce Andala visor, visor de verdade. Doce Andala visor, Angola está voando. Doce Andala visor, veri com veri. Bien, voilà, de retour sur ces plateaux, fidèles téléspectateurs, là, c'était pour faire plaisir à notre box Doxiel Ndala. Donc, Babi Doxiel Ndala, visor, nash congolaise, Mutazate, Azaka Aemoko. Topese Bambo, te place à Zali Potebi, Keno, Azolanda Bisoya, Lingaming, soit Moni Gloire Tamouz, les gloires de la presse, les guépards de la communication, avant Dibo Alinaka Aïba, Gloire Tamouz, Akosolana, artiste Nini. Et les naïsabino na début émission, tous les artistes nabiso, les pros, les mondialistes, naïde tolo de la album ne oyo azo préparé azana studio Swentaibo. Mais poto lo de la album Swentaibo, to koye banano artiste nabiso, abandi musique wapi, donc il parcourt naïde bokoye bango vraiment kaka na kati émission o bofana pena bozala attentif pour na émission ya mokolo lelo. Topesi mbote nde toloba ana ngola bondi ya artiste. Bondi ya Tamouz TV par rapport à Ntoboa Lose. Swentaibo toujours poids. Les pros, les mondialistes. Merci papa, Batiga Simba. Naleli. Maëlle. C'est les pros, les mondialistes. Ba o ba ebiote, na ba o ba ebio. Les pros, les mondialistes. Eza kombo na yo ya ngwana vraiment bien vraiment nos amis. Ouais, les pros mondialistes. Et surnom la musique. Okay. Pour Tobota manaba comme misusu mais na art vous aurez peu misusu pour on ça sous feeling par rapport à Ntoboa. Par rapport à Ntoboa. Oui, bimbi oboga. Ntoboa ezani. Ntoboa ezaki lelo ya solo sigo. OK. Ba diango na sugo ba fiti. Yeah. Les mondialistes les pros. Au bandi musique wapi? Wa biso musique to bandango tongo. Ya liga motan sigo ndezo komisa biso ke to yesima na bango me to banda lointain do kalambai
to banda musique na bandenga ba province ata Kinshasa ko to ni atate midandule par rapport OK na bandenga ba Kikwiti ba province bandu Baibi Milango Kinshasa to ina Kinshasa to tamboli les 4 provinces soki ba kombeto na Congo to tindiki kal par rapport à vitesse to ko tikela Angola charge na charge ana charge mabe. Et pour les mondialistes, à l'âge de 7 ans, tu étais comme les autres d'aller dans la chorale, paix à l'église, Koimba. T'es biso wanate. OK. Biso de yaki nando la face. Au komi maintenant tamu bo senti ba yaki na komi star par rapport à vitesse na bandi a na diabo. T'es biso église te. Isa ba vers banini. Ya déjà na lelando le fort, na zali suko animateur ya bakala. Na ba orchestre mo bo ya ba sigi ya ba seku na pega na bandenga ba mabele. Mo ba komba ba orchestre ngo. C'est ça musique taxa rekil na bandenga babando ndogo na bagikwiti banini na yemba pe na bandenga banimation ya kinenga kibomwana to sala pe banimation mais ça ya comédie. OK ya tant to se comprendre que to kolinde to komisango boulot ndele musique komi boulot parce que na ndenge ya bandundu kuna obandeka kobeta musique oyo confirmer na Kinshasa obe confirmer pena na te nga confirmation bana mabeli. OK Bana Kikwiti baebi ki to beta bango na ba Kikwiti à domicile bakao debout to longwe to na Kinshasa pe sous to fandi sin to bois to longwe to tamboli ba Congo na contrôle ba Congo ba province à Congo belé baebi obeta bakao debout par rapport à Ntobois. Bien voilà, je reste à Poutine mais c'est Schengen nabi gola nabi so Dédric Lebou na kati ya Michigan na bosano te Ratidada masana kati ya Canada. Artiste là où est Kinshasa na Kinshasa évolution za kineni par rapport ya Kikwiti na Kinshasa. Ouais mais tant la longa Kikwiti pona na Kinshasa par rapport à Ndule. OK Yo biga mabela sigatendati voilà moi ba difficulté ba misade ba créer ba connaissance wana ya bien pena pour ba appuyer yo. OK to pesa ki be fort to lagisa ki ba onge to zalaka. Mais ba yagité pour moi tribalisme pe na bandenga bakini atro alokola ndo vino ba mbogo moi tribalisme mo ba ya mo ba ignorance bani mais to sala ki ngona nko batindika tiakal ba comprendre ki to tika bango pe na nostalgie ke biso nde ba mbiaka pour musique eza bata ba ndo eza ba professionnel mususu ta tribalisme ya pa na ke ba ebit biso nde ba kolondole par rapport. OK, il faut évoluer artiste les pros les mondialistes. Parce que comme moi les pros les mondialistes aux yeux en Congo au besoin d'angola. Au bandi na Congo bandi na Congo. Combo banda tongo les professionnels, les pros mondialistes la bisi ngana professionnel pour na pena ba artiste oyo ke ngape na pesa bango lengi ba koma be ba star ba koma be ko ba so ko ba succès liboso na ngapo za mama mokili. Donc en tant que na simba bigi na papi na komi ba biloko musu na pesi ba mise ba yemba nde na koma professeur ya ba les professionnels les professeurs to kata on a mukuse les pro mondialistes siko na niveau ya Congo ba musiciens nini oyo obane ko collaborer na bango collaboration te ba onde to salaka na bango na ba bitumba ya vie poto bima pour collaboration za le la bo sali inyo mo bo po bino to bo sali OK mais za ba o to bundai na bango ensemble na ba net na ba misa génération na nga OK to zalaki wana na ba comme exemple Gas Fabulous to bundi ya fort to kabola na ba mikate na bandinga ba studio sinyama par rapport à zali ba follow please go na Gas Fabulous obi donc to bundi na ba ya wana to wana bo moko bankoi ba axe bazana mpe ya nkoya zana matempo nkoi ba maneto général zakala ba yebi OK tinde ba moninga na TV boy na bige ba bige commando solo bimi kindo kya musique yobi siko kaba tunona ba mumba kimisako Kinshasa afueno lo no benisa nyo tsika Kinshasa ya te ba kimisaka ndeni ba kimisaki ngate na longwa gide Congo na sepeli na pe na mbogo na pesa bango pe ona zana ngopo kuna na moni ba agidi ba trop mais Congo est un pays francophone Angola est un pays lusophone kuna no beta musique na lingala français j'espère on a sa musique na lingala français ekenda bon est-ce que okoki kozongisa biso moi simamuke moi extrait lo comment oyo betale ozaka
mwana bato na yo bafabulous nde bwande kosakana babilo mwa bo poto évoluer. Ah, neti biloko na tigela bango na Congo. Ouais, j'espère na ba série wana ba 2012 ou 13 ateti na ba 2017 bo na zaka na date bo na tigela na quartier po nga na fanisa tempo mingi na bakota lemba. Na zaka na date bo na tigela ka bango ba consommer ngo tilelo. OK. Po ba série wana tabiso to beta bandule zaki mingi DJS Big Brown nde ba okanga. OK. Yeah, mais na yaki pena ba omo boye na tigela bango. Tikano Master Tikano les rap et là bébé au moins bon on est si banze ba kalamba et petro na muté bon mais ça na moko na busa na ngomi ngité za niti son oni jusque là no ye baté komi nini bolobi bo vande likini bozobe komi mingi kineza ya bana kini bolingi nini nayo kibakangi kini kuna basimbi kini awa bafande likini menana kofongola kini les plus de fongola kini wasobana kini balé la fona fongola bonga kini. OK, par rapport à vitesse siga yobi. Wa biloko de tiga. Voilà biloko tika bien voilà. Biloko de tiga. Swentaïbo par rapport. Swentaïbo ga. Siko Swentaïbo artiste pro les mondialistes. Oti Kinshasa. Naneni. Natiki Kinshasa na 2018. Natiki Kinshasa na 2018. Donc il a longo 2018 na bandeli na yo koma na bangola opika la ba 2018 wana. OK. Mais na tika Kinshasa na poso mo ya bien. Po na pesa ki poso et pasteur na biso ya Congo. Collègue nanga masana nga Gaspard Bilouz. OK. So na big par rapport à parcours à vie na ye, ya ba sortie na ya libanda Kinshasa. Na oza mamususu première to deuxième mutu o abete libanda ba province ya Kinshasa. OK. Wa tato kendaki ni na Mwanda. Toke to beti na Mwanda to travailler chaud na Mwanda nzaki mwenda par rapport à vitesse to boaka nde zalaka ko zonga ikini bonga na mwala ola kini za pona ngate na tigela ibango yango na yaki Luanda ti mais na tigela bilengi na ngana Congo ba yebike bilengi zana ya otiki bilengi na Congo oye Luanda na 2018 si lelo évolution na yo par rapport ekendeni. Naninga Swentaïbo. Tes évolution ça va maintenant. Toi ça va, surtout tu as un problème car il y a visibilité qui était bateau, tu vas comprendre que tu zali. Mais na ba mabele ba ngola ni tibalwanda baboye, ba yebi que tu za, tu beta ka to nini ça rappelle to kanga. Mais c'est tikali suko kete ba ndeko na biso na ba ninga ba Congo, ba comprendre que te ndeto yaki na Swentaïbo na ngola photo zongi c'est la bango pe na Congo. OK. Pour batika la pe na ba posa wana ba nini ba yo ka pe les pro mondialistes papa Mbiobo. Les rois de Ntoboalisation. Les rois de Ntoboalisation. Par rapport à Ntobois. Bien voilà, fidèles téléspectateurs. Voilà, on a vu de partout. Beka Boujing, Nakacha Tokyo, Alandayo. Les mondialistes. Non, là, nous avons bien, nous avons répondre à la question. Nous avons dit que nous avons musique na gaz fabulous. C'est to bandi na été. Bubandi na ye. Na bandi na Kikwiti na école. Boye Kinshasa. Na ye na Kinshasa na label o nga na kota ki bomoko bankoi to kutani. Ouais, c'est parlant de bubandi na ye. To bandi te. C'est dans la place boyo banda na ye place beaucoup. Place to ye banaki. Voilà, place beaucoup. Na bomoko bankoi chez Axe Nkoi matin pompo Nkoi na veni bokala na ngaba. OK. Voilà. Nga na ba bandi na ye pour na place beaucoup tani na tie koto bande na lieu de rencontre. Bon, lieu de rencontre c'est beaucoup tanaki. Voilà. Lelo yo Gaz Fabulous abeta ba concert na ba Paris donc maman mine na France 24 émission ba bilo mo bongo. Et ils ont gêné au senti quoi na retard par rapport il y a vitesse. Et au gêné nini. Et c'est ça na sens. Ouais. Et je n'ai pas to kutanagi. Ngana habite mbula oya bandindule. Ye habite mbula ngana bandindule. Mais to kutanaki. Soki ya bimi, on est dans makambo sous son niveau ya talent musique te za likambo ya opportunité na chance ya nzambe na nenga tela moto na moto na ndenge na ye. Yo po bima, obima mais okangi na yo angola ndeto baka de kabinda kuneni wana toza reconnaissant toza ba chroniqueur. J'espère ya média to ebi ke non na ndenge angola de kabinda kunene les pro les mondialistes pena kanga angola so tozu ba gérer so to mona yo zali par rapport mais ce que tozo lo ba na niveau international
Mais on a international, bon luga on combien de fois. Angolais à Congo. Sikobo to sabo. Kasi o de interdit. To sabo. Bloqué ce côté baloba français te linga la to kangi bango matoi babini yo. Mbiobo. Naibi. Mundo git. O de interdit. Naibi sikobo. Date. Le Stade de France. Oya yo Isaka. Te biso na to ba Stade de France te to za ba complexé. To za na ba Stade de France te biso to ana nupo. To za na chemin wana bango de ba komi de ba mo ba avance mo boye. Bango nde ba ko luka ba tsa bana biso to ana na Stade de France te to za na nu awa. To pesa na o to pesa biso moni ke koki awa to ko luka nde jour penza ba ko sunga to ko koma pena ba niveau wana. To wela ngona nani. OK. Bien, voilà, fidèles téléspectateurs, Bandeko Bala Nabiso, lui, c'est les pros, les mondialistes, Nanenga Swentaïbo. Donc, ils Swentaïbo, Zoya, Babilo, Kozana, Katuana, Boko, Kamokaka. Tozo sur la pena artiste, Nabiso, Tozo Kenepena, Malé, Menabi, qui est EMB Pro, Azan Simakamera, Bosco Virus, Asimbiso, Mamboy, qui est bien. Et les mondialistes, Nanenge à Luanda, Nenge ou à Luanda, en 2018, Bando Komati Lelo. Évolution en musique na yo moko ba défaut nini oyo zomona na ninga évolution zokero ke ozo évoluer nga na ko évoluer kana participer na ba show na yo to senga MB moko tshela biso moi élément moko ya show na ba tu ba mona ndi ba makambo elekaka mais ce ko ba difficulté oyo empêcher moi ba développement makambo ba difficulté ya rani ouais faut comprendre neti biso to la milimo oboye auto bundisa oya face à zombie to sala to ana ba face à zombie na sens nini to ana milieu moko bato baloba portugais on comprend Angola et le portugais mais biso to ena ba lingala na ba français si vous pondi misa bato lingala na français eza facilité si ba koma pe ko linga yo na ba niveau mwandambo ba ko pesa na seke makila eza de ki tanga ma ba champion to zaka ba champion po eza facilité la difficulté eza pona ni to pesa musique na langue oyo bato bayoka kate mais bazokoka ko comprendre biso ka molo do yango ne moi problème ne na nango sinon te soki na yaka na portugais à solo mundu qui licence par rapport à vitesse mundu qui licence par rapport à vitesse mais les mondialistes tozongela yo tozo moi quelques témoignages na yo na portugais malgré tout au défi là il y a au défa ou moins la difficulté à portugais no lobby quand même moi na portugais ozana ba fan na yo oyo éviter tout ça là que surprise to combien bon na quartier oyo zalaka ba lobby sérieux to ka bango et puis tozonga tout juste après. Boa tarde, papai. Boa tarde. Aqui estamos aonde? Aqui estamos aqui nos 3 prédios de Viana, na placa 80. Como te chama, senhor? Fernando Canhanga, é quem voz limpa. Você pode conhecer o artista Lepo Mundialista? Olha, Lepo Mundialista é uma pessoa que trabalhei com ele muito tempo. É uma pessoa fixe, é uma pessoa com talento, é uma pessoa com muita carreira na vida. A música dele, anda a ouvir o som dele? Ouço muito, até tenho no meu telefone. E as palavras de dedicação lá dentro? As 2 palavras de dedicação é que Lepro tem que dar mais, Lepro tem que esforçar na sua carreira, apostar na sua carreira conforme ele já aposta. O Lepro, conforme ele é, aquela pessoa extrovertida, aquela pessoa limpa, aquela pessoa que trabalha comigo diretamente ou indiretamente, ele tem que apostar mais, fazer coisa bonita e eu estarei na mão dele. E agora, quando o Lepo organiza o show no bairro aqui, o movimento era como? Olha, quando o Lepro realiza movimento, nunca é de mais, nunca é de menos, uma coisa bonita. E toda a sociedade sabe que Lepro Mundialista é uma pessoa alegre, é uma pessoa quando realiza alguma coisa, uma força naquela mão, puxa a outra. Ok, Lepo Mundialista está te seguir agora em casa dele. Tem um conselho que você pode lhe dar neste momento? Eu daria um conselho no Mundialista. Vá lá, força, meu irmão. Esqueça a ignorância de muito. Esqueça aquele desprezo de muito. Esquece aquele menos baixo de muito. Vá lá, foca na tua carreira e eu estarei contigo. Boa tarde, mamãe. Boa tarde, Simão. Já te vi aqui nessa praça. Essa praça de quê?
Praça dos Três Prédios. Ah, Praça dos Três Prédios. Está no que bairro? No bairro Capalanca. Ah, ok. Agora chamado Mulevos de Baixo. Ok. Tem uma palavra a falar sobre o artista, o nosso artista mundialista pro? O Lepro Centeio. Sim. O Lepro está aqui conosco, começou mesmo aqui no mercado, como nosso colega. Agora estamos aqui, é bom menino. Bom menino. O comportamento dele é como? Bom comportamento. E agora, quando ele organiza o show, fica como então? Não, quando ele tem organizado o show dele está sempre cheio. Nós estamos sempre a apoiar, estamos sempre a participar do show. Muitas vezes o show tem passado mesmo aqui no mercado. Como é que é? Meu nome é Fineuza. O que você pode falar sobre o artista pro-mundialista? O Lepro. O Lepro é um moço bom, até praticamente ele considero já como um irmão, ele é alegre, é o nosso cantor, é a nossa motivação, a música dele mesmo nos motiva. A música dele tem grande significado, nos ensina a tomar banho, a ser bem preparada, a cheirar bem, a escovar bem os dentes. Ele merece. O Lepro mesmo, a música dele incentiva muita gente aqui na praça, porque tem mamães, só acordam, não tomam mais banho, não escovam, querem andar com aquela roupa suja, mas ele mesmo cantou aquela música para falar mesmo. Ele quando sobe no palco, sim senhor, nós gostamos dele a correr, porque ele fala, cada um cheiro é cheiro, cheiro da boca é cheiro. Graças a Deus, Lepro mesmo ele merece uma salva de palmas para o Lepro. Ele é o melhor cantor. Lepro, você merece. Eu espero que Deus me abençoe, me dá força, moral e saúde para ele subir. Boa tarde. Boa tarde. Como te chama? Lídia. Aqui estamos aonde, Lídia? Estamos aqui na placa dos Três Prédios. Que bairro então? Que bairro? Aqui mesmo nos Três Prédios, papai, na Pedonale. Na Pedonal? Sim. Agora, conhece o artista Lepro mundialista? Lhe conheço muito bem. O que você acha falar sobre ele? Sim, não percebi. Tem uma palavra a falar sobre o artista Pro, a vida dele, como se comporta no bairro? Não, ele sim, ele se comporta mesmo muito bem. É uma pessoa que está sempre conosco, mas gostei dessa parte. A música dele tem uma indicação lá dentro como? Nunca vai acabar, gosto bem dessa música. Pode cantar um bocadinho de música dele só. O cheiro da boca nunca acaba, e nunca vai acabar. O cheiro da fala nunca acaba, e nunca vai acabar. É tudo pelo Kuduro, é tudo pelo Lepro. Ele é pai grande, não estragou nada, estava aqui na placa. Agora, quando o Lepro organiza o show dele, o que é o movimento da praça era como então? Quando organiza o show, olha só aí. Nós estamos mesmo sempre aqui para apoiar, papai. Então mesmo aqui, ele se me pedir para mim sair da saída dele, vou chorar dar uma caída, eu no mano, vou deixar uma caída mesmo já pelo Kuduro. Nunca vai acabar, estamos sempre aqui com ele. Boa tarde, mamãe. Boa tarde. Como te chama? Josefa Antônio. Aqui estamos aonde? Nos Três Prédios. Estamos no que bairro? Bairro do Capalanca. Ok. Tem uma palavra a falar com esse artista, o Lepro mundialista? Sim, sim, sim. Mamãe, posso olhar a câmera? O que você pode falar sobre a vida dele? Como que ele se comporta? A vida do Lepro, ele é um menino muito humilde, um menino respeitoso. Ele é muito bom conosco, e ele está à luta de uma vida que ele quer ser cantor, e ele precisa de apoio de família, de amigo, de parente, de colegas, assim como vizinhos também podem apoiar na vida dele de música. E agora, ele quando organiza show dele nessa praça, fica como diferença dos clientes, essas coisas? Não, até que corre muito bem mesmo. Graças a Deus, corre mesmo muito bem. Muito bem mesmo. E agora, o Lepro está seguindo a mãe dele. Agora, tem uma palavra para você lhe falar nesse momento? Para mim falar no Lepro? Sim, um conselho básico. Lepro, meu filho. Aí, como tua mãe pode dizer, que tenha coragem nessa vida, que Deus é contigo, Deus vai te abençoar. Não volta atrás, olha para frente, porque a Bíblia diz: quem madruga, Deus ajuda. E estás a se madrugar,
Deus vai te ajudar. Lepro, meu filho, Deus é contigo. E ninguém será contra ti, meu filho Lepro. Coragem e força. Beijo pra ti, meu filho. Obrigado, mamãe. De nada, meu pai. Boa tarde, mamãe. Boa tarde, sim. Como te chama? Eu da Curica. Aqui estamos aonde? 3 prédios Capalanca. Capalanca, estamos nos que bairro? Capalanca mesmo. Capalanca, ok. Agora, nova era Mulevos. Mulevos, ok. Conhece o artista Lepro Mundialista? Conheço. Tem uma notícia para ele? Tenho sim. Pode falar, explicar o mundo que está te seguir agora? Olha, o mundo que o artista Lepro está a seguir agora é um mundo muito desafiador. E a necessidade dele ter muita calma. Calma e ser um homem com temor, humilde. Porque essa nova empreitada, essa nova caminhada, não tem sido fácil. Mas também não será difícil para quando a gente acredita nos nossos sonhos. É uma pessoa... Todo como qualquer um ser humano, é uma pessoa que tem um temperamento elevado, mas quando a gente chama a atenção, ele consegue ouvir e é só Deus. Tudo só será possível com Deus. E agora, quando ele organiza o show dele no bairro, assim, a diferença é como para vendedor? Olha, para nós é uma alegria. Ok. Temos muitas músicas dele que a gente conhece. Inclusive esta que está a bater agora, que é o Cherro, não é Cherro. E é com sucesso. Toda a gente está a aderir o show dele, a música dele, então é só sucesso. Como era uma surpresa, a artista Lepro não está a te seguir em casa, na televisão, tem um conselho para lhe dar? Humildade, acima de tudo. Okay. Só quem vence nessa vida são as pessoas humildes. E se ele for humilde, ele há de vencer. Porque Deus é Deus do justo. Deus é Deus da força. Deus é Deus da persistência. Deus é Deus do amor. Se ele carregar, se ele levar com ele tudo isso, então grandes coisas irão acontecer sobre a vida do Lepro. E eu desejo muita paz, muita felicidade, muita garra. É necessário muita garra. Virão caídas, mas ainda assim Deus está no comando. Muito obrigado, mamãe. Obrigada. Boa tarde, meu chefe. Boa tarde, boa tarde. Tu já na Carteni? Bairro ninde turbana? Estou na Capalanca. Capalanca? Na Capalanca na 3 prédios. Capalanca 3 prédios. Tout le monde est technicien, ba téléphone, et plutôt ba télévision, ba radio. Oui, artiste Lepro Mundialiste. Wana mena Mundialiste, wana Mundialiste. Wana pena donc kaza artiste na biso pena ya koto. Yo wana mutasala mouvement pena ezala koto. Donc italaka ba nzembo donc ezobeta. Lepro Mundialiste, comportement na quartier za nini? Quand on organise un show dans un bairro, différence signée par rapport à la clientèle. Ok, moi conseil pour les pro mondialistes à Nanda Kolanda Biso. Yeah, merci. Est-ce que Oebi artiste les pro les mondialistes? Oebi ada petit nabiso artiste atate kala maomela nini kale dolinga bela ino procès à la bien ni tomatai. Siko tangu les pro les mondialistes organisation na bayo mouvement za nini? Bon. Mouvement ekena na oma bien mais c'est na c'est oba photo na kati kweza na kati ko mamweza la bien ndingi na nini sinili keno toto moleke liboso. Okoko isabiso si comportement na na quartier ninga se comportera. Bon comportement vraiment ada humble ni nini ada la nini bon comportement ni si mais to singa report ka makati ko mamleke liboso to bien ni sinili directement. Uzana conseil au pesa les pro mondialistes wala naona nda kuna mtu atanki artiste nao. Bon conseil na
opesi makasi ta po azala fort akoza timidité po aza fort azala mpenza na molendi na kati na nini esinye abetisaka sa bakosi makasi donc bakompete mpe ezala tomona mpenza nani esinye akende tokóma na kati na ndenge ezali. Ya, merci beaucoup. Ok, merci pour la courage. Bien, voilà, fidèles téléspectateurs. Wana ezalaki ba fanatique artiste na biso au moment tozana na plateau les pros les mondialistes ba mama ba lobeli na portugais bo kinenge ba expliquer bato ba ka portugais ba yo kinenge azoloba bo kinenge bazoloba plutôt ba expliquer par rapport ya ba question de totunaki artiste aza mutu malamu na quartier soko organiser ba show nae côté ba batekaka na marché wana fou les aka ba vente na bango kinara kitoko balobi pona bien artiste yemope aza awa alandi yango e artiste ndeto ki ba fanatique na yo ba mama na quartier oyo zalaka ndeto loba na ngona na bayiro oyo vivraka ba mama balobeli yo moko landi e sali oneni melo wana toujours ngelingeliti nana ngwa linga de balobele balama kanga face alia milo la zombi isali bienvenue feniol c'est que gitoros biso nyonso zala mutu nyonso alingi balobele malamu mpo malamu nde makambo so efongwami na se seke likolo mpe mpona pepo seke ça va merci mpona bango seke na sepeli yebi ya na ndenge swintaibo artiste nga mpe esalinga bien le noki mpena bamama la tokite sur place na EMB Pro na Bosco Virus Scientiste tozwi mpena mwa bamituna nde barépondre esali biso bien siko sympathie oyo oza nango esala nde nini mpo gagner esprit ya bamama bongo na ya bandeko oyo balobeli ya eloko moko boye bato bakomponaka nde te mpo na koganye public fo ozala nano éducation ya bien mpo omoni ke succès ekomisaka mpe moto orgueil liboma bizarre mpe na bandenge moko boye so biso eza bamakila moko deya tokutala baéducation ya babien nzambe deya pambola biso ya bamoboke eza deya kati na biso toyebi kosolola baoyo bayebi biso bayebi ke tosololaka bien donc ndenge nga na vivraka na nga na ndenge ya vi na nga seke fo namema ngo mpe na bafani mpo bango nde bakosala nga mpo nazala so nasolisi bango bien te nani akoyoka biso seke fo ezala bongo ndo omoni ke na présentaka makambo na bango bongo yango bazoloba mpe bongo seke eza mpe bongo na ndenge makambo etali. Ok. Nani makambo etali makambo ekenda bongo mais s'il faut parler l'actualité eza album na yo ozo bimisa Swentaibo. Pourquoi Swentaibo? Swentaibo j'espère beaucoup madati ba congolais bazana ba kino batimba da ba yibida ke Swentaibo lagisi nini Swentaibo eza na kalango do lo langila quoi gros monde tout le bas ya langila na biso na ninga Congo langila ponga na loba pe langila pe traumatisé ya siko Swentaibo lagisi ke to sala album mo ya soin ezate ke te simba benda kota boye po tindika tsagali do eza benda soin seke venza mene na kati ya masolo tobeta tokobinisa bango mpe kaka na Swentaibo tobangaka mutu te tolulaka mpe mutu te totalaka mpe mutu te tosalaka oyo ya biso seke toa soin yango totia album na biso kombo nango Swentaibo. Ok. Tozonga na Swentaibo tozaka na yo artiste na biso les pros les mondialistes outi Kinshasa oye Luanda ozosa continuer carrière musicale no na kati ya Luanda différence ni omoni entre Congo na Angola na ninga musique différence ok neti différence c'est beleti yo mona oteza différent trop style la musique ya Congo na Angola ekokani te poko ta koyemba na style ya bangolais faut zalaka intellectuel musicalement faut zala mutu mo bogete oza polyvalent pour adapter na ba style na bango trop biso na Congo to betaka ndombolo rumba ba décaler parce que yo style nous a venani naza lisasi na kotaka partout nga na polyvalent na style te lola mbongo dollar yana payer pona donc to tambola biso c'est que yaka na nduli so to comprendre les pros les mondialistes du style nyonso ya Congo ezakati na osangisi na ba moko bazana ba genre ba style atwana kizomba kudur afro house semba gerezuki ok wana ba style oyo ya ngola esalelaka nde twana rumba décalé
rap na biso après rap ezali na bosanaki wa do babiloko wana donc yango Yannick Afromen papa itarap magambo yebi donc nde ezali papa révolution Congo na art musicalement parlant nde na salelaki musique Congo OK bata Congo ba comprenaki ndenga te batiaki nga penda soka te po yobika bambo wana biso ndezalaka ndeko ya nde magambo ngai nanga ndeko ya te na uta bena ba famille ya ba ya pete siko tato pese lengi bango bali ko so bilengi wana te tangu na ngola mwana nzambe ya yobikaka ata bokangi étoile ne bo finango ndenge ni misuka nango ekobima to nango na ngola ba comprendre biso ya de loin d'ailleurs yo pesa magambo par rapport à vitesse magambo etaliti tozali par rapport à vitesse mamotali to continuer artiste na biso les pros les mondialistes artiste yo alinga mama minene bo comprendre ga botara place toza et puis botala entourage nae et donc voilà les pros les mondialistes orchestre zali te biso to ana orchestre te mais to travailler soki ke eloko ezali photo collaborer na ba master OK to benga na menana ba oya ba ngape ya parler par rapport à Kishinga par rapport à vitesse so na beleli bazana na présent ba bundaka championnat za makazi donc mais orchestre na to salite photo to continuer to kobisango nanu yeah orchestre zali faut kobisango na ndenge ya Luanda ba musicien ba pe belo ebi ouais na ebi na mona bango na ebi bango na kenda pe na ba veni bana bango mingi nde na ça la communauté congolaise par rapport à Tim Vundu par rapport à Likunia par rapport à Mbiobolila so ba diangwena na tro na Angola question na ngeza na ba musicien nyoso o bazana na Angola la communauté congolaise et na communauté angolaise musicien nyabangisa ka opena o tali ke non opena te opena no nyama te bazate wa ba utapi baba ki sambio bolisateur papa mbiobo les pro nani abangisanga mutazate nani ya bolo bana abangisanga parlons de Madongo ouais Madongo Fitinayo Rifi bon ala so Josefa Madongo zabor moboye ya lola mwana botami siko na famille obana mabota makate ina ba mupepa mabe banini asko connexion 12 we bendi refis fraîcheur Bros star par rapport à vitesse to vandi si trois têtes banini ngape professionnel na kati to tindiki to tchekal Madongo bimi moto baebi boyo ga Madongo moto na niveau 0 yo Rossi la biso extrait à partir no ya Madongo extrait à partir ka yanga moko ya partir no gaga adongo dongo tigi Madongo adongo dongo tigi Madongo atigi Madongo yo naye botika kosiama vraiment bozabana ngana profe na pesa kakure na zamai soki yoboyi komela lobi okosogolanga atikido natiki Madongo yo le promondialiste yo mukati mbila atiki Madongo ya palma Tala bazabani ya na ninga Swentaibo yo na ye botia ko siama tuka bo abana yo na ye oui bossé eza featuring ya trois personnes yo na ye c'est comme si na ninga na comprendre c'est comme si belanga baninga no zaki na bango ye na ye bati ko siama obendeli wana ba imagination na yo ya ngati wana ndenge kadisi Bozefa na réfugié fraîcheur bati ko siama te wana biso na bango nde tobeti masasi to boma ba voisin OK ba voisin baze belé baza wana ki bayebi ki bango bazo siama na place ba go siama te po ba koloko pango pe bazali po to komona pe ba komona ba koloko copie OK mais ba koloko pe bazala pe fait c'est que nini nde to pesa bango terrain basala bilanga balona babuka basia mandete po bakolo bilanga mun kwa difenga par rapport à vitesse azali OK yeah basia mandete po to zali ba bana OK voilà ndeto bena début émission Swentaibo tu es venu le bela Swentaibo ils na combien de titres Swentaibo ya bormo boto ya nango ya na 6 titres
Ok. Swintaibo bo mobu ya munduki par rapport à vitesse banzembo kitoko nyonso be ya soin to sangisi ba style différent o ba yoka te ba couleur la mabe o ba ngutu ba osala te. Sorti nango ezaka. Bo to annoncer na noté po yana ba biloko mo zo sanga photo kangisa ngo be photo pesa bango bazala contact baza da courant qui était Jésus. Mais moi ba moko ba single déjà ça na marché o ba to ba consommer pour na autre présence que tout ça non. Un petit scoop de Swintaibo mo logo mobo. Neti na Swintaibo to na bor mobo kwiti a mampiano. Lelo toye mabe. Lelo ba chéri ba ye. Bayaya bate ba kwiti toko indi sande mabe. Chou. Lelo ba chéri ba ye. Oh pa biloko wana. Boro yo pili pili nakangi bango de ba sili sili. Bazunde biloko ya fingi fingi. Ni pero du flow de ba kimi kimi. Biloko ya deribi sabia wolo mama. Oya de rizibo ye misabia wolo mami. Impero du flow. Wabilo wa Swintaibo. Bien voilà, fidèles téléspectateurs, c'était les pros, les mondialistes. Swintaibo Zoya, vous avez vraiment connecté, n'a pas parlé place Boza. Vous préparez pena badadu pour Babilo Kouananga na yo kaki Babilo Mususu somo. Mais toi comme vraiment dans cette émission les pros, les mondialistes. L'émission au micro de Tam, tu as gagné guitare na biso il y a des fils. Ngamo blog Tam Tamus, la blog de la presse, le départ de la communication. Incroyable mais c'est vrai tout ça. Il y a des fils gars. Il y a des fils gars. Eh ya musique. Yo sikoyo okoyemba kaka na rythme nanga. Ah. Yo yemba na rythme nanga. Yeko felite ndule. Vous après tout ça lango. Même oral par rapport à Ntoboa. Je reste Tamus Poutine mais c'est Schengen. Chalito Oyoka, Lidjo Tamus, gouverneur à modèle ta Emmanuel Tawaba, mon candidature mona congolaise, à la Nabiso, Nabi qui va te baser pende belé, tout cas son yango, et pour les mondialistes, tous les gars. Tozaka wana. Tozaka. Aïe, mbiobo, ande musique ya, ok. Batala kangamba boya kangana ndena kukuna posa badi magangante. Dans mon job j'ai pas envie de monnaie, tout le même s'il y a qui me connaît, j'ai pas envie de monnaie pour attendre la bogini kuto. Eh malebe. Dans mon job j'ai pas envie de monnaie, tout le même s'il y a qui me connaît, j'ai pas envie de monnaie pour attendre la bogini kuto mbagisa. Zobana beto Toyota nango wacholi. Na sala kinga moko olobi, tokomi ebele omi kitisi. Na simana ngai beta tolo. So kinga na ye bomba tolo na yo ya tina tesi no tena beta na mama na ya na koko na yo. Talangano kwenye na tisi ya pembe pilo verna polo ya pembe na sila bayaya na banda limita te normal kobuka place ngalo tikate na sona kanini kona kamwizi kitari neti batu wali nguba elo tuto kidoga wana bo comprendre abeta kaka mama lele talama gambo mama lele talama gambo dans mon job j'ai pas envie de monnaie tout le même s'il y a qui me connaît j'ai pas envie de monnaie pas attendre la barane bo Zomana beto Toyota nango wacholi na sala kinga moko olobi tokomi ebeli omi kitisi na simana ngai beta tolo so kinga na ye bomba tolo na yo ya tina tesi no tena beta na mama na ya na koko na yo palma voilà fidèles téléspectateurs, nous sommes presque à la fin de cette émission. Bandego balandi que vous aki vraiment ebele babi banga ezanga kateto comme pena na suka ya émission mon kolelo moto na biso na beka bujing na kacha ya Tokyo azola na biso beka bujing na kacha Tokyo Dorciel Ndala Visor Boss Pedro les grands pétroliers à la biso Ratida dans Canada Patrick Moulos Akis Nakis Balobi artiste na biso yo les pros les mondialistes Tamuzi Talezali Magambo aloto betinga kindobi ka me par rapport à Tobo ngabo na koti organe pona yo kala mais la sati Dimitri na kokioka kokinga vraiment to comme na suka émission na biso message na bandeko o balanda yo de partout o expliquer biso ba difficulté na yo place ba ko zwa yo siège mambo etali par rapport à na banenga ba awa to libanda na ndenge ya awa so ba nimba zwa artiste ba ko zwa ndenge nini et puis ba difficulté zani na mambo esenga po ba boss balanda biso de partout ba aller ouais balobi mwana wa lela raté moi me l'appelle libélé izate bon biso to travailler to lo la ba international ba mboga o ba ebi yote
mais to forcer to chat to s'imposer qui congolais na banimboka bato mosusu c'est que ceux qui ba congolais ba pour sanité moi peut to kende exact to sengande ba soutien na bino to pesa bato makambo to yebi ke bozai belé bota la biso ba kolo makambo magetu ba kombo to yebi te mais to mona kande bo pesa bato makambo donc celle là la vision wala nao akopesa biso dorsel ndala pe apesi biso makambo par rapport à Swentaibo et au sala biso bien je reste à Moïse Poutine toujours par rapport à Mbiobo donc qui pesa biso makambo to luka production et ça s'appelle banga to bimisa makambo to bombeli bato bazo comprendre te ya to lingi pe bato balanda biso pe mingi bayoka pe biso po makambo ezali bazo ka biso te bazo tamingi bato wana bayaka déjà liboso mais bana problème à koyemba biso to na makambo to na ngo photo pesa pe mo visibilité boya ko biso maboko to bimisango et ça la biso bien bo pesa pe mo lokuma mboka kwa balobi kete biso to bata mboka elengi bendela mboka ko ya te o mwana mboka so bo biso maboko et ça pe kitoko dona senga ba soutien na bino ba producteur o ba pesa makambo ba fula ba ministère bo fula pe biso to na problème à production to na problème ya ba studio ba qualité world par rapport à vitesse pour makambo ezali ya yango nde ba souci na biso donc bo consommer biso bo teka biso quoi OK Facebook artiste ouais pour na ba réseaux sociaux ba ko biso na Facebook na kombo les pro RK les pro mondialistes TikTok RK les pro mondialistes Instagram RK les pro mondialistes YouTube donc kombo yango wana to changer raté RK les pro mondialistes tout en présent donc ibotindi ba message et na ba o bazana ngola pour le numéro ya Chombo to ana 940 310 127 on a contact à WhatsApp événement Marambutu ba biso na show to comme vraiment le soukane to message no koti pe ça pe message to toza ba témoin to ba expert ya média to tambola de partout to batuni ni oyo bazo pesa pena makamango etali yango na baki na debiso moni gloire tamutamuzi la gloire de la presse aza awa seki les pro les mondialistes makambu pesa pe moi message moi conseil na bandeko bazo la nzela na ya musique mais bazo ko pesa makambu te bon ba encouragement quoi neti ba jeune talent logola peut-être na mito na nga jeune talent po to teki na facilité ba to ba moni biso na luté tozoya mais to zalaka de akala mingi te ba o ba oyoka biso lelo ba buleke to yesika mais to za de ba mbiaka to beta de mais par rapport à game par rapport à vitesse to yesika donc pona ba oyo bazo sala ndule faut ko tiaka molende voilà ndule a passi si ko passa ndule za teke koyeba te mais po obima eza mukate na nguba te bota mingi te na mutu na bino ke faut ko zwa kisi faut ko simba faut ko boma ba ko biso pede ba biloko bongo tiana bulo liboso po musique c'est de l'argent so za na mbongo na yo promotion kitoko ba kambu kitoko ba porte fungami obima na yo c'est que faut za na mbongo ne pour sa musique c'est du mbongo c'est du mbongo c'est du faka c'est du mbongo biso wa oso tutile lo to obima te ba musique yo po ba chiko ça ba Dimitri Balodo voilà to luka la benda ba l'Argentine na bienvenue fene le kota zo poto bi mizumba to Santa Baraga to Zarias OK do yango nde o sala ba difficulté ma par mbongo ne pona ba production to kende to zonga mais kuna bazate moi mbote na 2-3 personnes pour nos clore émission kwa lelo batu balanda batu na wa wana ratagate bi wana ratagate po batu basunga biso basana biso na makambo bazali sans oublier les amis de RK les pro mondialistes les amis de RK les pro mondialistes boza wana pona ngabi to beza makasi ngape na za pona bino boza belé to tia ba kombote so za na kata les amis de RK les pro mondialistes c'est que ozuni banga toza wana staff eza kitoko to bunda toza pe équipe na biso ya Rwanda pe par rapport à vitesse tout le monde ba vous chéri ba bo garçon ba championnat ngola o bangolé nde ba pandi boy bangolé do bangoli ngala kutu ba yoga katembe ba ko santé minduki ponga na mwana mboko to ape ndada ko sati te banga ba ko lo ba pe potike boyoka bango po linga leleki damesteri baila ya damesteri botardi novidades azana micro TPC micro estamos aqui a representar o DEPRO. OK. Bom músico, canta bem. E aqui Deus lhe abençoe, que Deus vai mais em frente, DEPRO. Passa ao micro no lado. Panter Maestro. Panter Maestro, novidades, uma palavra.
international kutana kufanya mwana jamboni kawa si bon toujours Sointaibo naninga Sointaibo ya amiga batadi. Yeah, uma palavra pela nossa músico artista. Bem, dizer que o Lepro é um músico muito inteligente e extrovertido e que Deus lhe abençoe. Pude ouvir as músicas dele e ele canta super bem. Tem uma energia positiva e que corra tudo bem durante a carreira dele. Yeah, obrigado. Boa tarde, mana. Sim, boa tarde. Há uma palavra pegar o micro. Uma palavra Lepro. Olha, por poucas palavras, não é? Há 10 anos que eu conheço o Lepro. Ele é um músico muito extraordinário. Ele é um músico inteligente, né? Como a pessoa já disse. Eu estou acompanhando, já estou com ele já há 2 anos. Esses 2 anos que eu estou com ele, olha, esse é sucesso. É uma benga, tudo que ele lança é benga, então não tem como. Ele deseja de parabéns, nós também estamos a meter as mãos, até lançamos sabe por Deus. Então, pá, não tem nada de dizer, só queremos uma bênção, e mais nada. Ok, passa o micro do lado. Por uma palavra. Minha olhada tipo na artista também. Não muda a boa. Ok. Eu acabei de abaixar. No babinat kopinda la artiste na ngai. Ok. La artiste na ngai. Na binat zakana ekisu. Ok. Bien voilà, fidèles téléspectateurs, fin complète de cette émission. Les pros, les mondialistes, Azalaki, invité Nabiso, Yamokola Lelo. Et puis voilà, la présentation, c'était Gloire Tam Tamouz, la gloire de la presse, les guépards de la communication. Derrière la caméra, c'était EMB Pro, et puis Nation Ezaki Bosco Virus, les Tamouz TV. Toboy ko sabe ngapo na mboko na vivo anga mote. Na sana batu batiaka makambo ponga na beta. OK. Tuzawana na batu na ngai staff na ngai makasi o bapesa ka charge. OK. Francis Cobrage Mwanda donc wana ko buka na teso na leli atiaka makambo bosa mboka batika yo. Roli di dembo. Gloire Tam Tamouz, la gloire de la presse, le guépard de la communication.